tuka na tambolaki ba place butu na kendaki ba pesenga mabele poussière kutu bakangi na papier bato benda yo eh bato fino kingo eh kende to komi na ndako bwaka mabele oyo bwaka poussière kutu bakombe mabele te bwaka poussière na porte le pango bwaka poussière na place lala ka bwaka poussière le pango no mobimba zwa suso mayo oyo kende to pango le pango no mobimba na porte nga na kanto kisoki nini tango na kenda ki na zui poussière wana na sali na bwaki ndako nga mobimba na bwaki place lalaka na zui so mai na bwaki na lali mbali boso na lali kimia deuxième jour kimia côté troisième jour kimia côté alobi ah tuka makambo yo bandoto babe esili ba una zonge pa papa wana papa prophète en tout cas naye de susu kimeza ali makamnyo ta molala bie bandoto mabe pesili mais ko teklanga su poussière oyo naza la kangona ndako pesa nga susu mai wono pesa nga na pesa yo mbongo naza la ngo butomo na ndako parce que wana ici la ke ayi senga premier zateme wana eza mai en kamba na pesa ko mai en kamba na pesa ke na mabele en kamba ngali ah nzambe na ngai alibite tika na zonga mbala mibale na nkamba koyana nga na ye na nkamba kofuka malususu liboto na makolo ya papa Simo kimbango kyangana nzambe azali awa nzambe azali awa nzambe azali awa confirmango na confirmer ke nzambe azali awa total rêve bongo bawo bazoko hésiter koyana nkamba papa boya bande kunanga ya basi ya mibali awo na nkamba bato bazo kota bato bazo bima boya Bandeko balandi ya émission retard makiambi mbote bisika nyoso bozai kolanda biso ya solo ezana biso esengo ya kozwa bino na suka ya sanza ya mois de mai auto célébrer ki Noël biso banso tozaki na esengo pambate molulu na biso elekaki kitoko ezala na Kinshasa ezala awa na Nkamba toke na Brazzaville Lubumbashi na Luanda bisika nyonso lingomba na biso ezali na Angola mobimba kaka en général elekaki malamu kitoko penza mais soki tozongi na oyo eteli masolo ya pokwa ya lelo ndenge na pesi bino mbote toyambi mwana masano tata ya masano le champion oboyoka sango pe akotikala jamais kosila sango babengi ye muyombe gauche eza mobembo na ye na liboso te awa na Nkamba toyebi ete na 99 ayaka pe akutanaka na mfumu wa mbanza oyo tocelebre lelo Noël alors ye moto akoyeba koyebisa biso eloko nini esengi te epesi ete akwa koya lisusu mbala mibale awa na Nkamba enkamba ya liboso yango kaka pe akuti ye nde akoyebisa biso papa muyombe gauche mbote na yo mbote ndeko jo voilà, tout ça n'est pas le cas. Dans l'émission, on a vu ce retard Makiambi. Et ce qui est retard, c'est le cas. Il y a un retard pour les lots dans l'émission. Alors, papa Muyombe gauche, tu es un peu plus de temps. Tata, non, nani, maman, non, nani, combo, non, nani, et na sima na yo zana bande ko boni, li boso na yo po zana bande ko boni. Bon, ya liboso na zongi se matonde pa ya Nzambe pote nga na zamu ta retarte de kolobi na zamu ta retarte e papa nanga abotanga vraiment to lo bapolele
Natia comme on a été maman en galactanga que papa n'a pas beau taille évidemment y est mais papa m'a beaucoup l'aide na mona kaya beaucoup la ganga na yiko yé bate que papa m'a beaucoup l'aide na bande ko yé baka papa langa mais tant na bande ko kolande ba maman le qui famille bande ko yé que oh papa na oh yé te buta beau taille asa papa m'a beaucoup l'aide maman en galactanga beau tamaka a commis jeune fille a balaka mobali a mbongo mais les balles on a kotaka abandu ko botate allo ibandu ko sale pas makasi abandu ko tambola buto moyi ko kende bisika ndenge na ndenge na ndenge po abota mais ayaki ko twa makanisi akenda kitango wana to bandu ko benga kimbango na biso pa bangunza tanga ko pa bangunza nde kuna kende ko zwa mabota ba ibisi zwa mai yaka na mai ya vera pembe baye nango baye bise didisa musapena na mai tangwa didisa ka musapena na mai baye bise te uzaki sita te uzala bana ebele zwa mai wana mela kende okobanda kobota nayo me mwana liboso kobota akuzama mwa mobali komone okopesa ye nlemvu nzambi yango anande kobota mananga nayi kobota bapesi ka kombo nlemvu nzambi ngamoko naji kozwa kombo oyo papa moboko lina ngai abokolanga na kozwa kombo ya kuku alo komo nanga kuku nlemvo edimo alo kuku nlemvo nzambi edimo ngamoko na ko bakseke mokolo nanga moyombe gauche e baktami champion du Congo e ko baktesusu ajina chef alo toke de malembe parce que naza soda na koko kako pe na lasto na kase kase merci mingi papa soda moyombe gauche alors papa moyombe gauche mbala liboso oyaka na nkamba bokutanaka na papa mfumu mbanza ya mibale boyi kokutana na papa Simon Kimbango Kiangane tolingito yeba maye malekaka entre yo na papa mfumu mbanza po tango zoki maloba na ndako nzambe olobaki likambo na tina ya papa mfumu mbanza papa dia lungana po opportunité yango yo po balandi ya emission bakwa koyeba exactement alobaka nini pa ya papa mfumu mbanza en tout cas koyena ngana yaka mbale yambo na yaka na mupepe na yaka na mouvement kaka bato tokene nkamba bato oyo baninga na biso oyo batiki basali kosilika o bazanzinga zinga na biso kaka baza koya na mona bango tsawa te nde ba memanga na mupepe tokene kaba bomo ba groupe yo beko tokene nkamba ba memanga na kamba yaka na zete mupepe moko memanga na nkamba metango na komana na nkamba na omona ke serie ezali awa na kende ko fuka ma liboto ya papa. Papa Fomambanza, il s'est engagé comme moko. Nato longola bana au bazar kati en kata nanga. Natie bango pembeni. Yo papa moyo me gosse na remplacer na kata. C'est dit ndego zaboy. Ozo zonga. Continue musana na yo ndego sala ka ko se exhibition na ba télévision, ko sala ba théâtre na yo, ko kata ngote. Banda lelo ozo sala lango na bonzambe. Ozo sala ngola munzambe kende ko konté musana na yo. Bato mukili bakobenga yo ozana kisi bato mukili bakobenga yo ozalindoki bato mukili bakoloba maloba ndenge na ndenge ne yo kokipangote sala musana yo nzambe esa pambolio et pour ami balé kende okotomba mituka kende okotomba bandako kende okotambola bavion en tout cas nyoto ibisanga na mona ngo salama tilelo nazangi mituka te tilelo nazangi bandako te na somba ndako na kisasa tilelo na tambola bavion ona yebaka poto te yeba poto na tambola mikili ya poto nyoso yo papa fuma mbanza ibisanga e mona pe salamaka mais bino moko boyebi nyoso wana na kotaka ngo na kati ya mtu na ngate mais sikoyo bapasi komo kozongela ngano komo kosala makambi bisalela ka ndenge kistare zali na komo na mituka na komo na ndaku na komona ke na zongi sima na koyeba ke na zongi sima makambo na itaki bino kati ya ndako nzambe papa na ngai eza solo na komo kobela na komo makambo ebele kolota bandoto ndenge na ndenge na kozo comprendre te na zomo na butu bato bazobendanga bato ya kofinanga kingo bato ya kosimbana maboko nazo comprendre nini oyo ekomi koyela ngai en tout cas natambolaki
ma place moto na kendaki ba pesenga mabele poussière kutu bakangi na papier bato benda yo eh bato fino kingo eh kende to komi na ndako bwaka mabele oyo bwaka poussière kutu bakombe mabele te bwaka poussière na porte le pango bwaka poussière na place la la kabwaka poussière le pango no mobimba zwa suso mayo oyo kende to pango le pango no mobimba na porte nga na kanto kisoki nini tango na kenda ki na zui poussière wana na sali na bwaki ndako nga mobimba na bwaki place lalaka na zui so mai na bwaki na lali mbali boso na lali kimia deuxième jour kimia côté troisième jour kimia côté alobi ah tuka makambo yo bandoto babe esili ba una zonge pa papa wana papa prophète en tout cas naye de susu kimeza ali makamnyo ta molala bie bandoto mabe pesili mais ko teklanga su poussière oyo naza la kangona ndako pesa nga susu mai wono pesa nga na pesa yo mbongo naza la ngo butomo na ndako parce que wana ici la ke aibi singa promise za teme wana eza mai ankamba na pesa ko mai ankamba na pesa ke na mabele ankamba ngali ah nzambe na ngai alibite tika na zonga mbala mibale na nkamba koyana nga na iye na nkamba kofuka malususu liboto na makolo ya papa Simo kimbango kiangana biti yango na ilio namona kike na zonga kisima namona kike na eko pedre valero munene azalaki nango na kati ya mboka na biso Congo moto azomona nga su valerte misala na nga nazosala teatre ekiti nayebi te nalata miso te tika na zonga mbala mibale nake nakofukama liboso ya papa Simo kimbango kiangana parce que papa Simo kimbango kiangana kaka papa Simo wana azali kaka ye wana papa Simon, oyo atika biso kaka yeyo oyo tozomona babaxi kengana na suka kaka ye wana papa Simon kimbango okay. Eloko moko echange zate merci mingi papa na kanisi to cha mwa ordre tolingi to ye basoki ozali na libota en tout cas naza libota munene naza libota munene naza fami munene mais fami nanga c'est dire moi ndambo kaka ya bato baibi valeur ya papa Simo kimbango kanga soki na lobaki libota poto yeba ke moi se azali bana bazali oui évidemment tango nga muyembe gosto na botama tokumbu kosima mbongo na kendeka mupepe kaka ndenge bana mebali tozala kana zi moi se na bali na bando ko bota na ye évidemment na bala ke moi te pela bando ko bota na ye bebi se na moi te ngope tilelo tozokende ba 6 à 7 ans nazan moi tu nda côté nazan nanu célibataire nazon qui célibataire moi tu nazan nda côté muyombe gauche ozana libota ozana ngo oui bana bazali oui bana bazali sika boye muyombe gauche po azala na oya ye groupe oui. Aye kolaka théâtre wapi po telelo akoma acteur moko munene. C'est vrai, quand il y a un théâtre, il y a un nionso, il y a un groupe. Quand il y a un groupe, il y a un groupe, salongo. Tangwa sitenge sana zali. Alors, quand il y a un bandaka, il y a 0-0 pa na groupe salongo. Alors, tant que mon groupe salongo, m'gardé de abimi, na longo sous pa groupe salongo, na ke kota groupe. Dans nos communes groupes ngadiadia na mangwa ou bakaboni na lui ah pendant qu'elle n'est pas mangwa ou na zomone simbate pendant qu'elle n'est pas ngadiadia na moni peko simbate ye réseau et salanga na longwa na sala au groupe ngai dans na sala groupe ngai groupe auto sala qui na groupe nani ya et pas ngadiadia et ça qui groupe nouvelle yenge. Le groupe est Sik Shoko Luyenge. Mangwao a sali à ye, nouvelle Luyenge. Alors, on appelle le nom de la Sik Don Yamuyembe Gauche.
aloti na kolongola kombe ya chic don na ko komi sango kaka groupe moyembe gauche alo na tambola tambola na bato oyo basala théâtre nde kuna na kondoko zo mayele ya ko sala pièce kuna nde na kondoko zo mayele ya ko kabola mutu oyo role ni ya ko jouer kuna nde na zo mayele ti yo ko sala pe mise en scène oui na ko ko sala mise en scène nga moko ba histoire nga moko temo lelo Bon, papa, oye nankamba mbala yami bale. Oui. Nkamba yangoyo lobana mwali loba. Po nankamba. En tout cas, première fois naka nankamba, oui ya solo nda konzambe la biso zaka ka ona kutaka. Nakuta pe ndako ya papa Ezape papa Fomambanza bando ko fonde za résidence. Mbe makamususu la kuti awo nankamba ya solo zali bolingo na misala misala izali misala isalami misala emonani na miso ya bato nyonso ekamusinga me ngai na contribuete esalinga mawa ata briki na nga moko na salite awo na kati ya ville nkamba esalinga susi ata sak ya sima na ye nango te esalinga mawa yango lobi elelisai nga na kati ya ndako ya nzambe nga bana ya papa simo ke mbangu bolimbisanga nazonga kisima bolimbisanga na fukamaki epa bana nyonso ya papa simo ke mbangu bana nyonso ya ke mbangu epui ya fukamaki na sepe bolimbisi epa ye moko papa simo ke mbangu kiangana alimbisanga lelo ngayo na kufukemela bana ya kembangu nga muyombe gosi eselinga son banda na yaki kozua soki na zuaka e papa Fomambanza te mo lelo toki na kuta na kana papa Fomambanza te nga muyombe gosi mo lelembe na zate nga muyombe gosi mo lelembe na leka na bena kufa Mais oh papa Fomambanza tianga na kati nanga ti lelo za kati nanga mais kobunga nzela nde misala nga kiti kobunga wana ka se fongola na nka mwa mukata oke na mozindo te po ebele tango ba moni ke nzoko munene pe lekaki oui. O pe ayi kolandeza nzoko munene oui. Ayaki na oya ye makambo oui. Alors papa muyombe gauche mbalakataka ka pe bo lekamango landani ye pa ke nkamba ah. Ta mususu Azaki na mwali kasa, ubiya ta mususu mwa singa na loketo, ubiya ta mususu mwa mushwar moko boye, yangwana zaka na ba sukse, yangwoto nikito yeba. Omoni, en bref, maloba mususu ezati na moko teko na lobango na ba televizyon. Poso na ye bisyo kengamu na boma kasa vubu, ete na lobango na libosi ya televizyon. Ifona lobango liboso ya ye moko nganganzambi. Menako lobango na TVT onga mna boma e kasavu te onga mna boma ki se moki mba onako yoko lobilango te na kanisi balandi bozo bolimbi sangai ko na suke pa na television ke papa na yoko senga bolimbi elinga loba nyos ni lobia nyos voilà papa elimo santo ezali na kamba nzambi azali awa Nzambi azaliawa. O confirmango. Na confirme que Nzambi azaliawa. Tosa le rêve. Bongo baou bazo ko hésiter ko yankamba. Papa Boya. Bande kulanga ya basi ya mibali. Awo na nkamba. Bato bazo kota, bato bazo bima. Boya. Bona lisa misu te. Awo wana mukilio ya. Te oyaki otika mutu te. Mutu moko te ako tika muninga na mukilio yo azate. Boya, bofungo na miso. Omoni na lobaka papa moko bande ko sala emission na ba télévision abande ko loba. Bazoba. Ko sala zoba te. E putang mande ko loba zoba bande ko finga te bande ko loba. To fungo la miso, pa to za bazoba te. Ngamo yo me ko sa fungwa ma. Pa la lelo na ko fungo la tu miso ba mi bale. Na yesu ko zo apesi na zu. Na zo kende ko ningi sa susu. Na tokende susu ko tomba lupango na kende susu ko tambula ba jipe ya sika. Kala mingi tebo kumono sumu yombi gota ye na ba jipe ya sika o. Kala mingi teno uya kaka na ako tika ba saki ya sima nanga. Ya liboso ya sala kongo te. Meturo yo, nazo zonga, nazo kontemu sana nanga. Emisyon mogo soki na bosa nito leka na shen mogo boye.
moyombe gauche la zone loba que oui na lobi ango na zandoki ezaki boni boni oui nga bandu kondima parce que tango papa fuma mbanza loba ke bakobenga yo ndoki nga pe na bandu ndima nanga na zandoki ah donc na ndengo na na bandu ko oza bakisi no ndima nanga oza ndoki ya butete na bandu ndima nanga ndoki ndena musala ndoki ndena musala parce que papa fuma mbanza loba ke bakobenga yo ndoki poni nga bandu ndima Tindokonate. Oh, vraiment, ma kiss, c'est pas l'outil manga. Mais nga pesa. Papa, nan l'oblé offerte, ngaï mouyombe gauche, ngaï agira chef, banda maman nga na papa nga babotanga. Natila kundima, pour qu'on mona réalité à kissité. Natila au mona ngote, ko réalité o loko kissi de sali. Oh, kissi bote sali loko, natila au mona ngote, mais. Ce qui est pena que n'a pas banganga kiss na mona nga le côté. Ce qui est la côte pe banda ko ma be. Na ke la côte pe na mona nga pe le côté. Na sutu muki. Oh. Ngai mutaza mboka na ngai nkamba. Ngai mutaza mboka na papa na ngai. Oh papa si moki mbango akufa kufa te. Papa si moki mbango ye wana. Et puis na zwe bi sabato mukili mobimba. Bisonyo sotondi maka miracle ya Nzambe. Soko tondi ma miracle ya Nzambe te oza mutu pamba. Parce que bato e bumsutu bakenda, baza pembe na biso sute. Bisoyo lelo na zongi. Awa ngai bato basilika bakenda. Makambo basilika kawana, baza rezo. Mais baza rezo mais bazonga. Ya miracle ya Nzambe. Miracle en Zambi. Baza rezo makambo bazango kanisa. Keko salama. Makambo bazango kanisa. Te bito lingi boye. Te bito lingi boye. Likambo te. Baza rezo. Meto zonga na miracle en Zambi. Miracle en Zambi zande inini. Papa Fernand Simon. Simon Kimbangu. Ye moko Simon Kimbangu. Abanduko lo latabo bominga. Ata na kufi. Simon Kimbangu azali. Nako kufate. Et pourtant, papa se moque mbango akufi. La même jour, papa se moque mbango yo anape azongi. Azawawa. Bon, merci papa Mouyombe gauche. Papa se moque mbango azali. Koko ba na émission na biso. Oui. Oya le gars liboso balobi ke basali likopa. Oui. Ba pesi mbongo. Poete aya ko témoigner monene ya nkamba monene ya papa Simon Kimbangu ta mususu yo pe ozu mo envelope po koma na nkamba basta kana dilo banzambi te awa to yaka ko zuwa awa to ko zuwa mulimu santo awa to ko tika masumu na biso awa awa to ko tokoma kapeto awa pe obandiko zuwa via sika okoma vivre via sika misala na pe fungwami est ce que yo to na ye awa exemple papa Simon Kimbangu Kenga a pesé un exemple $10,000 est-ce que $10,000 ya so le zambongo mais lo ko nina ko benefisango mais lelo so zo zo mapamboli oyebi ndako na kosomba parfois mitu ko na kosomba za combien awa te ya ka pe ko contribuer zwa moi mutoki na yo ya ka ngo na nkamba mais ko lo bateko yo ko zwa so mbongo na nkamba yo ke ko lukira ko vi na yo te yango te ba no ngola maloba oya mabe batolo ba ah edingo akekuna akeko beta matolo ah muyobe ko tozo ke nkuna ba ko beta matolo keba Nzambe basaka na kanete longona maloba o na munoko na yo longona makaniswa na mutu na yo biso awa te ko beta matolo te biso te ko zwa ko voa maka misala biso fungama misala biso fungama o vivre malamu ndote malade te pembeni ya so to ko bela kana biso ya so lo pete ko kufa na biso meto kufa na ndela Nzambe ya solo makamba paspe papa zeba Valeria papa Simon Kimbangu Kyangana okoza na kimia na vino mubimba ata lelo ta nzala okoza kana kimia ata olali nzala okoza na kimia awa kimia ezaliawa tango na ye na fuka miliboso papa Simon Kimbangu Kyangana abone le ponanga Oya lobi, est-ce que Nzambe yo kite? Eta yo ki penzo tanga échange moni fier nga zawa. Na poste ya kubina. Menzo ka ndeto bina ate. Na bina ka papa. Te biso na lingomba. Kobi
Oui, dans le temps, ça dit papa, il faut qu'on bouge. Koningana. Ma peke, c'est Ningana, papa, l'angai. Essengo. Zalamo, en ensemble, yoka, essengo. Yeba Valeria, papa, Simo Kimbango, Kangana. Oyeba Valeria, essengo. Yamukili. Merci, Mingi. Monique, Ocholova, Tango Fukamaki. Oui. Papa Oyaki Banda Simalobi. Oui. Bayambi bino malamu na délégation onyoso ezana simana yo. Oui. Tokoki koye basiko nenge ozana biso liboso pe a télévision na radio. Oye bisabiso motu ya boni ofuti pona kolala na ba na ndako ya lingomba. Mm. Et puis pona kolia komela. Komela. Toye ba facture. Na moi quelques jours au soki ofuti déjà combien? Papa nazo ebita bato bazo landanga na ngongo oyo. Awa ezankamba. Nkamba ezali nouvelle ezo la Zalem. Awa yaka na yo bakoyamba yo kitoko. Kolia ofele. Komela ofele. Kolala ofele. Et puis ngam moyembe gosi mbeto ya lali awa. So kepita ndako na ngala na mbeto ya ndeko na te. Aïe aïe Ndambe Ndambe merci ndenge opesanga ndingisa koyebana na nkamba Ndambe merci ndenge kutsanga na papa Simon Kimbango Kyangana merci papa Ndambe nazongisi merci koyeba Valère à papa Simon Kimbango Kyangana Et ça valère, il y a une autre langue. La paix, une autre langue valère. Et puis la paix, une autre langue fière. Mais ça, langue est fou, même en l'élo. N'a que continuer comme ça, langue. Voilà, on peut continuer mon salon à yo, au salon à théâtre, aux amos pandisango, na masano yo salaka, et l'okonini toko kozela, na bozongi ya papa, moyombe gauche, na groupe na ye. Ok. Bozonga, changement bateau balante ka théâtre Mwembe gauche, changement komonana. Bata la théâtre, ba konte ko tala théâtre Mwembe gauche, bato akoye ba ke ya solo papa oyo azonge libiso na kata lengoma na biso kemba. Ya solo penza? Ya solo papa. E bimi na motema? E kote na kata mo. Zambe nanga. Zambe nanga. Zambe nanga. E zambe nanga. Papa Simon Kimbango Kyangana. Koyok sa nzoto na yo sonite. Oye zali nzoto na yo. Nga Mwembe gauche. Papa, naza esengo. Esengo ya kolongo na nkamba kozonga na ndako na ngayi. Fungula ya ngayi nzela. Na koma na ndako na ngayi. Zongi la misana nga. Papa, ebele zali ya kosenge pana yo. Yo yebi yango kukisila ngango na kombo na babini misato. Merci papa. Osengi nengwana. Ah. Donc match sili. Match sili papa langa inga na za fière. Ya solo papa. Eh. De match nga changer. De match nga changer à fière. Ya buyo because eh. Papa. Pono kozala mwana nzambe ze sengoma kasi.
Alors muyombe gauche na sengi to si c'est la na biso ya ko telema. Fini ça pas au souki. Oza makambo na ko ko lobate. Ngana za mwana papa Simon. Kamba ya ngoyo. Oui. Otamboli mkamba. Oui. Omoni pe mwa bisika oye sepelisi yo. Oh makasi. Alors bango bazo landa biso bazo ko hésiter. Oui. Mkamba ngwe zaka ndenge nini yo? Ah. Nzela ba nyo kwa maka. Ah. Mkamba ngwe peto yo ka makambo ka nzela wana, mkamba wana. Ah. Te yana no bango. Mbo. Oba yeba ke mkamba ndo lobi ko tozwaka awo. Omoni bisika nyo tuma bazali. Batu biso ta bazo ko kola, bazo biso biso. Pona ko kota lola. Eza nzela eza muke la eza pas po kota lola. Et puis po kota mkamba. Il faut boka maka papa. Pa. Mkamba ta eza musika. Ata za avion, yaka. Ata oza za vélo, yaka. Ata za makolo. Longo ki sa sa te makolo ko mankamba. Mkamba c'est vrai. Za passe. Pona ko koma wa. Meso ko komi. Za lala elike na yo. Longo la mabeni yo. Za katanzote na yo. Yo ko bika. Ndenga ngambu yombi ko sabike. Tambu sa kamera ote la batu bazo landa emisyon mu yombi ko sa. Tambu sa, tambu la tisuka. Batu bazo landa marge butu eye. Batu bazo landa esika mu yombi gauche. Adjudant chef. Champion du Congo. Champion! Champion du Congo. Oyo ba ye lelo. Ba yo kaka yo pe ba mona oka na television. Oui. Mais démarche ou zouaka na tango zouaka. Ah. Ezaka extraordinaire ba nana ba tata ba mama mikolo ba seka. Oui. Na lingi o bandaka ka o suka. Awa ba ye ba peza keza de yo. Papa, ba nanyoto yo lande emisyon na nga. Nga inde champion du Congo. Mouyombe. Mate la bino! Mate! Bana papa Simon Kimbago Kagana Mate! Bana Kamba Mate! Merci. Voilà. Merci. Batata pe ba mama balandi ya émission Reta Makiambi. Faute de temps, tomoni molile zoko kota, ezali émission à liboso, to sali na ndeko na biso muyombe gauche, me yami bale toke nokota le sika basaka répétition pe koyebi sabiso ndenga zonga ki na nkamba makamo nini amonaki. Mais entre temps tango yaka mbala liboso papa. Oui. Misé zala kité. Zala kité. Moi li loba pona misé oyo visitaki. Papa. On est mort que ndaku wana bakimbangiska mutu batongi. Bana papa Simon. Voilà, donc ndeko muyombe gauche au côté na musé pesa biso sango pe bao bazoko hésiter pour aya na nkamba ko visiter pe musé bolembo si la bango baya na lomba. En tout cas musé wana papa masolo pezo kende ba na muto linga lo banande ngena ye ba mususu ba konza mboka ba tonyango ba mususu te bango moko bana papa ba mususu photo mega pe ko lobela bakambona te lo kuana ba tonya ngo bazaka ka biso bana kembango ba tonyo si bandi mi akembango ba tonge ndako yo ba tie biloko na biso nyo so ba histoire na biso eza kaka bana ya papa ba tonge. Ah papa, en tout cas musala ezali awa musala ezali misala ezali il faut to konte misala na biso nzambe akotika biso te mapambo leza mingi awa. Alors merci mingi na ngo ndi maki koya na emission na biso retard makambi ezamba la liboso te kanisi soki to zuli bakwa kozana Kinshasa to kosala sumo susu po yebisa biso banda ozonga utaka nkamba makamo nini échanger kati na yo et groupe ezo tambola ndenge nini. Mais entre temps to remercier yo. Merci beaucoup. Et puis opé sa bande konyo so balandi biso mwa mbote ba mamo live mwilo ya groupe na yo groupe za peza mwana na yo vraiment. Voilà donc Nzambe alingakanga ndenge mama Olive mwilo aza mwana ya papa abota makuna koli kuna nde amekipe kola kisamuyombe gosi nzela ngo et puis na moni ngo muzindo munene nakata nzela wana et puis yebiki singa na makamulanga nyonso ya misala ya vinanga ndela oyebiki singa
merci na maman Olive Mouilo. Et puis, na PCP Mbote, na Moutunio, Tazolanda Mouyombe Gosse dans Gongor. Na PC Moutunio, Tazolanda Monsieur Mbote, Kobota Nzela Nkambate. Nzela Nkamba, Ezanzela Lubiko. Nzela Nkamba, Ezanzambe, la Bissou Batumundo, Azali Awa. Kokeno Makou, Kawa, Mindele Te ou bien Ninte. Awa Kaka. Okeno Moussira Poanin, Zonga. Papa Simon Kimbango Kiangan Azali. Merci beaucoup. Merci Bandeko Valandia, émission Retar Makiambi. Boyoki ndeko na biso Muyombe gauche aye na Nkamba bakutani na papa basololi bandiminyo sope ba monie na temple et puis ezambala liboso te bakutani na papa Simon Kimbango Kiangani na mobembo ne na Kinshasa ayambaki pe Muyombe gauche ayaki kopesa yembote pe basolola ke sika laka ki papa ete na kolanda bino na Nkamba chose faite Muyombe gauche a komi na Nkamba basololi donc topesi bino. No, mbote, mbote, botikala, malam. Papa, dis-moi, vous voulez, mais c'est quoi? Dis-moi, vous voulez, dis-moi. Ah, batata, maman, bon, tiens, oui! Bon, Papa Simon Kimbango Kianga. Papa Simon Kimbango Kianga noye. Noye. Papa Simon Kimbango Kianga noye. Noye. Papa Simon Kimbango Kianga noye. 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 Papa Simon Kimbango Kianga ni mwana Mungu wasema Zulu yendoto. Mais papa ne m'oublie pas que tu es en fait tes lombes. Oui, le moment. Mais tu m'as qu'à dire, mais ne prenez compte comme fête. Les deux jours. Les deux jours. La fête, il est tout bas. N'en congo, bayon. La belle est pour le combat. La belle est pour le combat.
Merci.